Frères et sœurs, shalom. Ezali musali na nzambe na kombo mvula Philippe. Toye kolobela ko régime mukena lingala polo tuzakama na difficulté. Na tina matia tolobaki ete atmosphère spirituelle ou atmosphère prophétique. Atmosphère prophétique, il kolobaki accomplissement de la parole prophétique. Tango tozomona nyonso ezoleka na mokili, mais sengeli koatire attention. Bible obi ete barua nyonso ya mokili oyo bazali na maboko ya Nzambe, moto azotambusa makanisi na bango. Siko na kati ya atmosphère oyo, donc lokola Nzambe moto azali kokamba terre, donc mitema ya bato oyo nyonso Nzambe akokamba bango kaka po bakoka kokokisa liloba moko oyo alaka kala. Po lokola ndenge esili kokomama, likolo na se ekoleka nde liloba na Nzambe elekaka te. Voilà sikoyo ntango tozomona balobi na bino bobima te, bovanda na bandako po ete malade ezofrappe. Ça, c'est dans le domaine scientifique. Dans le domaine scientifique, bakoyebisa sayo ete maladie soko bimio kotrape maladie. Nzoka nde soki toke na domaine ya croyance po biso toza bandimi, to comprendre que chaque malade est un des démons. Alors, siko soki eza démon, démon eza esprit. Donc, maladie ezali kokota na biso à travers na mamakila na biso ya nzoto. Donc démon, il vit dans le sang des hommes. Yango vie ya moto, molimo moto, o âme ya moto za kati na makila. Siko Satan peut détruire âme et Seigneur attaquer liboso makila na ye. Yango wana Nzambe na mawa na ye, Nzambe na bolingo na ye a préparé déjà avant que biso tobotama mokili victime expiatoire, akufa mpona tela na biso, akufa mpona masumu na biso. Ntango aprépare victime oyo, elingi koloba makila na Yesu esali remplaçant. Lokola makila na Yesu esali remplacer makila oyo ya Adam na Eve na moto ya ndimi. Donc puissance moko ya malade eza sona mokonzi kona ete. Po ye Satan fo attaquer makila et que vie ya moto eza kati na makila na ye. Bongo tango makila ya moto wana tango andimi Yesu ezali transformé à travers l'esprit de Jésus-Christ ozo ko habiter kati na moto. Nde maladi ekozala bokonzi kona yo te. Alors frères et sœurs, botika kobanga, botika kotambola na kobanga. Yango na Apocalypse na chapitre 12, soki tokotanga na verset bo totangi kaka kobana 1 tina 6, tomoni ete Satan atelemaki pembeni ya mwasi wazaki na zemi. Mwasi wana azaki na zemi, ye wana nde eza église. Me ba oyo bakokende na likolo nde baza épouse elingi koba mwasi ya Yesu ya libala. Douleur et affrontement elingi koba ba problème oyo bandimi bazokovivre. Mais kati na douleur wana eza po ete ba vrai bandimi bayebana, ba vrai bandimi baponama na kati ya pasi. Bayebaka vrai mondimi na ntango ya pasi. Makomi mosusu elobi ke Nzambe akofaire passer parti wana ya bandimi ya solo na kati ya moto. Elingi kolobaki mpona koprouver véritable or fo eleka na kati ya moto. De voilà douleur ya affrontement ya temps de la fin. Siko na ntango ya douleur wana, ba vrai ba chrétien bakosaccroche na prière na kobondela, mais ba faux chrétien bakoabandonne.
bakomona ete lokola eza nango makambo pamba, lokola eloko moko ekosalama nango te, lokola ndenge Pierre mpe livre mokanda ya Pierre ebisi biso na kasi chapitre 2 Pierre chapitre 3 elobi na biso bongo soki na bosani te entre chapitre 3 obe chapitre 2 bakolobaki makambo oyo ezalaki nango makambo akala mokili ezalaka nango kaka bongo ya ringi va venir. Ozomona nde bandeko bobosana te, Nzambe liloba na ye elekaka te. Ndenge aloba likolo na se ekoleka, liloba na ngai ekoleka te, liloba na Nzambe elekaka te. Voilà pourquoi esengeli na biso tosala vraiment très très attention po ete liloba na Nzambe ekoleka mokolo moko te. Pendant ke yo ozomonaki lokola ke ne eloko moko ekosalama te, nde ndenge moko mpe esalamaki na bato ya kala. Na ntango ya Noe, bato ntango Noe aza koyebisa bango, baza komonaki eloko moko ekosalama nango te. Na ntango na Lot, ntango Lot aza koyebisa bato babima babukilo na ye babima, bango mpe bamonaki ke eloko moko ekosalama te neti bukilo na bango azosakana na ye. Voyez, nde esprit oyo ya distraction. Boyebi yango bandeko awa na Europe, awa na mboka tozali esika nde arme nucléaire ekobeta. Après enlèvement ya église, mokili okende na 3e guerre. Donc soki totali livre Apocalypse, to comprendre ke makambo nyonso oyo Nzambe aloba mpona te na église se ekokisami, mingi nango se ekokisami. Donc awa évangile eza déjà prêché, livre ya Daniel déjà eza ouvert, ba livre Apocalypse eza ouvert. Donc Nzambe alobaki na Daniel boye, soki otangi na Daniel chapitre 12 otangi verset 4 osali virgule osote na verset 8 na verset 9, Nzambe alobaki na Daniel asele livre wana jusqu'au temps de la fin. Donc livre oyo ya Daniel ekangamaki tina ntango ya suka. Nzambe alobi na Yesu boye, bato mingi bakotanga yango, bongo connaissance ya bato ekozala, bato bakozala ekoévolue, connaissance ekoévolue. Donc na temps de la fin elingi kolobaki tokomona ete bato mosusu baza ensemble mosusu oyo bazoyoka vraie parole avec connaissance moko très élevée, me baassemble mosusu mpe bazoyoka liloba. Ozomona ke bafidélité ekozala mingi parce que connaissance ekozala te. Nzoka nde connaissance ekozala kaka na bavrai serviteur. Yango wana Yesu mpe aprofetizaki mpona yango na kasi na Matthieu chapitre 24 Matthieu chapitre 20 na kasi na verset 47 ou 48 soki na se trompe te, elobi ete nani oyo serviteur fidèle mpe prudent oyo Nzambe aétabli na bato oyo mpo apesa bango bilei na temps convenable. Nde makambo bozomona sikoyo Satana na livre tolobaki ya Apocalypse chapitre 12 nde afandi azali kozela sikoyo mwana abotama mpo aboma ye. Nde voilà sikoyo mwana wana alingi kobotama nde bavrai chrétien oyo aza na bango besoin mpo adétruire. Mais pendant que azoko se préparer pour détruire bavrai chrétien, nde sika wana nde enlèvement ekosalama. Mokanda na 2 Thessaloniciens, mokanda na Thessaloniciens na kasi 1 Thessaloniciens chapitre 4 obandi yango banda na verset 12 obe na verset 13. Mokolo wana na son ya trompette na mongongo ya archange bakufi oyo bakufaki na Yesu bakosekwa liboso. Bongo bandimi ya solo baoyo batambolaki na Yesu, baoyo babombaki liloba na Nzambe, ata pasi, ata kofingama, ata kotiolama, bareniaki nkolo na bango te, nzoto na bango ekose transforme. 1 Corinthiens makanisi chapitre 15 kobanda na verset
49 48 okiti nango te na se bakolata nzoto ya kozanga kopola une transformation ya corps nzoto oyo towelaka nzoto oyo tosepelaka na yango nzoto oyo tozokomibomila nzoto oyo tozokolatisa nzoto oyo tozosala yango nyonso mokolo wana nzoto yango ekotikala. C'est pour cela même esengeli bandimi oyo babandi kocomprendre makambo oyo bakufa kati na nzoto oyo. Romains chapitre 8 verset 1. Nous devons mourir na corps oyo. Romains chapitre 12 verset 1 2. Soki otali na Apocalypse na chapitre 12 esika toza koloba wana okiti na verset 11 12 okomona te bato bakokende na likolo baza bato oyo balingaki nzoto na bango te oyo baboyaki na bango mokili. Ekomami na 1 Jean chapitre 2 verset 15. Petits enfants, n'aimez pas le monde ni les choses qui sont dans le monde. Celui qui aime le monde, l'amour du Père n'est pas en lui. Esengeli kosenga boye nzambe na ngai sunga ngai nalinga liloba na yo nzambe na ngai sunga ngai ete nazala nabotama mbotama ya sika parce que mbotama ya sika ezali konéantir ezali kodétruire la première nature na biso biologique nature ezali pécheresse yango nde mbotama wana eza kodétruire ezali kotransforme terre na biso ezali kotransforme esprit na biso. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23 apôtre Paul abiki nalingi bozala kozanga pamela kobanda na esprit âme na corps ezala irrépréhensible na mokolo na biso akose révéler. Voilà pourquoi esengeli koveiller 10 vierges oyo tolobelaki na mateya wana bazalaki ezali elilingi ya lolenge mibale ya bandimi na kati ya eglise. Bandimi mosusu bayaka na eglise azoyoka na liloba bakipaka na ye te na mokili okomona ye okomona ye na bamuziki okomona ye makambo nyonso to ya mokili alanda ne bamode vi ya mokili oyo yango ye avivaka. Donc lingi koba azali na lampe na ye na maboko me aza na wili te. Me bandimi mosusu oyo bazoya na eglise ntango bazoyoka baza attentif bazondima epuis bazotia liloba na mosala ntango nyonso bazo koboya koyigisa toloba ndenge nini ntango nyonso baza komipesa na mabondeli na kokila na kosala volonté ya nzambe nde oyo eza susu sorte mosusu ya bandimi. Siko pendant ke yesu ntango koya mpona kose révéler bandimi oyo wana nde bakozala après. C'est pour ça balobi epa mosusu sommeil spirituel sommeil elingi koloba ke motu moko oyo alali azoyeba te nini ezoleka nzoka nde bato balalaka na butu ezolakisa biso ete domination ya ténèbre domination satanique. Donc yango ntango oyo tokomi na yango nde moma oyo eglise ezokose traverse sikoyo na atmosphère oyo tokomi na yango banani bacomprendre ke yesu azokoya. Tala soki toyaka koresume na mwa ntango moke après enlèvement ya église nzoka nde satan akosintegre na corps ya antichrist na Apocalypse chapitre 12 wana kaka parce que kombe ekozala na likolo ntango kombe ekozala mpona epermettre église emata soki totangi Apocalypse chapitre 12 tokomona ete satana bakobwaka ye na se ozomona
parce que aplaça trône na ye na likolo malgré que babwaka ye na mokili anda koyaka na jardin d'Eden, mais aplaça trône na ye na mokili soki na se trompe te na Isaïe chapitre 14. Pendant que aza na likolo wana aza mpona kofunda yo, aza mpona koloba ete ntango nyonso osali mabe ye azofunda opembeni ya Nzambe. Sikoyo mpo afunda lisusu te, mpo abundisa lisusu vi na yo te, nde tala ndenge Nzambe akolongola ye abwaki ye na se awa. Ntango akobwaka ye, kanda na ye ekoya kokweya likolo ya mwasi elingi koba bandimi baoyo bazangaki Saint-Esprit. Omoni eloko ekosalama. Sikoyo ntango aye kokweya kati na antichrist akose manifeste à travers pape. Ye wana bazobenga na livre ya Thessaloniciens chapitre 2 bazobenga ye fils de la perdition. Aza fils mais aza mpona perdition. Ye wana tozomona na Apocalypse chapitre 17 oyo aza kochevauche likolo ya bete. Mais pendant que ntango aye kokweya na ntango wana sikoyo ntango Nzambe alongoli église elingi koba Nzambe abaloli miso na sikoyo na Israël kote ya banation liloba na Nzambe ekozala te. Yango wana tomonaki na chapitre 6 babi ke mwasi bapesi ye mapapu mpo avole na désert oyo esika lie ezalaki oyo Nzambe abongisaki mpo azala nourri pendant 1260 jours. 1260 jours ezali 3 ans et demi na début ya livre Daniel, parce que na livre Daniel chapitre 9 soki otangi yango kobandela verset 22 balobaki ezali 70 semaines ezali fichier mpona Israël. Donc Israël yango aza montre ya bandimi, parce que na 70 semaines wana elingi koloba chaque jour moko ezali lokola 1 an. Donc soki mpona kocomprendre yango bien nakasi fotala susu nakanisi na Ézéchiel chapitre 6 verset 4 ou bien 4 6, donc soki nasali inverse. Donc sikoyo etika banda Nzambe apesa prophétie wana ya prophétie ya Daniel se kokisama déjà 69 po ezalaki divisé en 3. Première partie ezalaki ya 7 semaines toza na ntango tolobela yango su te. Deuxième semaine ezalaki ya 62 semaines. Donc ya 62 semaines yango nde Yesu ayaki akufaki asekwaki. Kuna nde mpe bapesi biso calendrier ndenge monde kokufa. Bongo sikoyo ntango sikoyo Yesu akufi ntan ya banation ebandaki. Wana tokomona yango na Luc chapitre 21. Dans Luc chapitre 21, je crois, tobandi kotanga à partir du verset 22 au verset 23, okomona ke tango ba nation ebandaki. Si lokola tango ba nation ebandaki, Nzambe abandi kotala na ba nation. C'est pour cela que l'évangile ekomaki epai ya ba nation. Yesu alobaki na bayekoli bokenda mokili bakoteya sango malamu epai ya bato nyonso. Une fois que sango malamu ebandi koteya ya koma epai ya ba nation. Donc na Israël ezalaki na pause oyo esalama nde soki mosala ya banation esili nde sikoyo Nzambe akozonga mpona kocheve une semaine wana etikalaka na livre ya Daniel. Sikoyo une semaine wana ekobanda kaka soki église eke likolo bolingi kolobaki na banation mosala ya évangile ekozala so te, lobiko kozala so te. Voilà nde yango nde mwasi bakopesa mapapu avole na désert osomona. Mais pendant qu'avole na désert arate enlèvement po église seki nango. Sikoyo kuna na Israël akokuta deux prophètes na mokanda na Apocalypse chapitre 11 obandi kotanga na verset 3. Deux prophètes wana nde ntango bakoteya mwasi akozwa susu crainte, akozwa susu kobanga Nzambe, akozwa Saint-Esprit. Bongo sikoyo ntango akozwa Saint-Esprit akozonga koya kobeta porte lingo bakoprier et que Seigneur ouvre nous koloko bakana yebaki bino te parce que bolupaki ntango Nzambe bana bino bozala prêt. Donc bozalaki na retard de Nzambe yebi bino te.
Voilà sikoyo na chapitre 7 na livre Apocalypse ezoyebisa biso ete ntango bayebisaki Jean tala amonaki ete fule ebele ya bato bazalaki koya bazalaki na mandala na maboko batuni bango bino bowuti wapi nde Jean bango bazongisaki monoko ete towuti na tribulation. Donc ningi kobaki bacroyant oyo bakopase na tribulation oyo bakopase na moto bango nde bakotelema liboso ya trône nzoka nde mwasi oyo amemamaki oyo azalaki enleve épouse akoza na trône esika moko na Christ. Nde voilà message tozolinga tomeka koexplike me mbala mosusu na français ezozala tellement difficile mais tozopense mpe na peuple wana bayoka mais na ngulu oyo nzambe azali kopesa biso tokokontinue kaka komeka koexhorte bino mpe kopesa bino mayele kolandela ndenge nzambe azorevele biso prophétiquement. Alors yo oza na ndako oyo ezomonaki oyo no na ntango oyo makambo ya nzambe bapaster baza baventrier. Oui, baventrier baza ebele parce que eza prophétie mon frère, prophétie ma sœur. Bible obi ete soki otangi na Matthieu chapitre 24 na verset 11 na ti osali virgule omati na verset 24 okomona ke basakoli mingi bakoya mpona kopengwisa baza wana mpona kopengwisa ezali mission ya satanique mpona kopengwisa. Remarke ke na ntango ya bana Israel okomona ke religion bazalaki baorganisation ebele plus de 7 organisation oyo tokokoyeba mais vrai prophète na époque azalaki ya moko ozomona. Donc vrai prophète azalaki Jean-Baptiste mais ezalaki na bahérodien bapharisien basamaritain bazalaki ebele mais vrai prophète ndenge nini tokoyeba vrai prophète à travers la révélation oyo nzambe asili kopesa ye. Nde yango wana soki ozolemba mpona ozomona makambo wana nga nazoconseille yo ser kolemba te parce que eza distraction ezali sommeil. Satan azolinga kolalisa biso sommeil. Otanga na mokanda na Marc chapitre 13 banda kotala yango plutôt na verset 37 ou bien banda na verset 30 okomona Yesu alobaki ke bozala prêt elingi koba motu moko aza prudent, prêt elingi koba motu moko oyo azopesa temps na ye na vie de prière. Kozala prêt ezali motu moko oyo alingi kotanga Bible. Kozala prêt ezali motu moko oyo alingi komarche na sanctification. Oyo kozala prêt elingi koba motu moko abandi kodétruire corps na ye. Omoni mpona nini nazosouble mingi mabondeli ya kokila mpo mabondeli ya kokila yango nde détruisaka baenvie ya corps, baposa nzoto, baposa mokili, bavie ya mokili. Kaka so moto azokila mingi ndako akodétruire baposa wana. Nde yango ekosalaki tozala prêt. Yango wana frère et sœur temps eza avancé boyeba mpe eloko moko awa na Europe bato baza na diaspora nasengeli boyeba eke awa nde esika véritable problème ekozala. Ya liboso eza na problème ya marque de la bête, ya mibale ekozala na problème ya guerre entre bapays ekosangana na Russie na le reste ya bapays ya Union européenne. Amérique ekozala détruit. Ça c'est la prophétie qui le dit. Donc okanisa te ke ndenge ozali awa oza na vie moko ya bien. Non, Lot ntango abimaki na Sodome atikaki nyonso. Bato mingi balobaki o te nga soki nazalaki mwasi ya Lot nanga natala nsima te frère ozokokosa parce que mwasi kanisaki bobatire vie na bino botongi bandako boza na recherche boza na bambongo na banke bongo na ntango moke boperdre tout bamosusu babibombaka. Mwasi ya Lot yango atalaki nsima yo ozokomagasine mbongo nyonso la terre ozobomba bozwi na mokili awa okoperdre yango okoregrete yango ozokomona na ntango oyo recherche kaka eza moko cherchez Christ vous vivrez.
Oh, nazotia confiance te nga nazali na mosala na nga na la vie na la bana nga okoregrete un jour. Nga namoni kutu esika ya mabe ya soki orate enlèvement à part Israël, parce que à part Israël esika nyonso antichrist akodomine même bapays na biso, mais je pense que bapays Afrique eza protégé. Oyo eza likanisi na ngai, parce que na Afrique bato balingi nzambe basambelaka mingi malgré baerreur na bango, malgré baerreur na biso nyonso, mais il prie quand même. Mais na mboka oyo balwa oyo nyonso ezobima ezaka mpona kopekisa bandimi basambelaka so te. Bongo ezobima mpona nini? O rassemblement elingi tokutanaka ntango nyonso, ntango bakeye bana bazokende baklasse wana bakozwa virus yango te. Lwa nini ata kutu moto aza na mayele te, ntango bozokende misala bokozwa virus yango te. Soki eza virus ya solo ezozwa moto nyonso tuna mosala ekozwa yo. Acte barrière ekozala ntango nyonso tu partout bakokende, même na batoilette. Frères et sœurs, aucune protection eza na mayele ya bomoto, aucune protection. Ngai nandimi makambo te parce que je suis croyant. Et puis Bible ebi na biso boye, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur Jésus. Na mabibi nyonso tobika. Donc soki ezalaki ndenge bazopesa mayele olata masque boye sala boye, mayele wana ekoki kobikisa moto te. Kaka eloko ekoki koprotege moto, c'est la parole de Dieu. De voilà, soki tokozonga susu likolo ya teme oyo tokomeka koprofondir eloko biso tolingi toyebi bazoprépare marque de la bête, bazoprépare marque de la bête. Nde kati ntango bazoprépare marque wana nde bazosala ke balingi bainvente baloi mpona kobangisaka bato, mpona kobangisa bato baza na Saint-Esprit te, bato baza na connaissance ya bonzambe te, mpo bayeba koplonge na kati ya baide na bango. Mais te, parce que Satan aza contre l'église mpe aza contre Israël, et nous sommes l'église de Dieu vivant. Nzambe na biso akotika biso na maboko na bango te. Que Dieu vous bénisse. Tokozonga lisusu na mikolo koya mpona koporte bino message prophétique du temps de la fin. Merci beaucoup.
Ciao.